IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Ozowangana na yo donc Nzambe akoma camarade na biso hmm? Ozowangana mais oyebi kosali mabe, ozojure mpe te ngai mpenza te eloko wana ngai te, mais oyebi yango eza yo. Surtout na bacouple, mobali akosala buzoba, akoya akoba mwasi lukuta, mwasi mpe lelo ekomaka esala buzoba olukuta, mais ayebi ke azokosa. Etango ozokosa wana, ozokosa ndenge moto aza liboso no bongo. Nzambe oyo alalaka te, oyo mokili mobimba eza ya ye, yango omoni bapasi ezolanda biso pamba pamba. Toza kobondela, toza tokozwa yano te, lokuta eleki biso, lokuta. Bandeko, totanga Psaume 24. Totanga Psaume 24. Masumu eza ya Nzambe te, masumu okomona Nzambe te, masumu ememaka toujours na liwa. Totika kokata seleka ya lokuta. Na 5 balobi na biso, ye azwaka mapamboli ya Yawe mobikisi na ye, apesaka ye bolamu. Nani wana azwaka mapamboli ya Yawe? Oyo asalaka makambo wana te. Totanga lokuta, atangaka komba Nzambe na makambo mabe te, asalaka masumu te, ye wana nde akozwa mapamboli ya Nzambe oyo aza mobikisi na biso. Ye nde apesaka biso bolamu. Bolamu ewutaka na mabe te, bolamu ewutaka toujours na bolamu. Bolamu efutaka. Tomoni mpe bato ebele, toyoka masolo, bolamu ezofuta. Me mabe, sala no mabe, sala no mabe lelo na bato, meyebaka lobi na lobi okofuta yango. Nzambe, mpo Nzambe soki alobi lelo stop mpo na yo, stop, moto akopekisa aza te. Nzambe soki alobi e lelo mpo na yo esili, esili. Ata oluki ndenge nini, ata osali ndenge nini, eloko te. Bandeko na ngai, eloko te. Totala liboso, totala nsima. Mpa owutaki, ozalaki mwana, bazali kolesa yo, nsima nango obandi kolia yo moko, nsima nango obandi komilukela, nsima nango yo so obandi soki kolesa so bana. Donc ekendeke bololenge wana banda mokili ebanda. Eloko moko echange eza te, eza ndenge Nzambe atrasa mokili na ye. Tozo kovivre selon la Bible. Soki otangi Bible, omona nde makambo nyonso na kati ya mokili ya Bible, yango tozali kovivre yango. Bandeko na nga, botika bilongo bozosala, ezopesa mawa. Ti lelo bafeti, ti lelo nayebi te, toleki na pasi ya monene eleki awa, pasi ya monene, toperdre mpe bato ebele, mais tozo comprendre te mwa ntango moke. Mais eloko nini esalaka biso mpo topesa diable chance mingi? Pardon. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Nzambe Tata, Nkolo na nyonso, mozalisa likolo na se, natondi bonzambe na yo na ntongo na lelo, na midi na lelo. Lokumu mpe masanjolo ezonga bisika ovandi na boka mobali na papa. Eleki mwa mikolo tosololi na bandeko te mpona liloba na yo. Lelo opesi nga ntango nakoka kozwa mpo tokoka kopartage. Alors Molimo apesi ngai topartage na banzembo 24, psaume 24. Yango nalingi nafongola mokanda na yo mpo topartage na bandeko na nga. Tika ete kimia na Nkolo ekuta bandeko moko na moko epai bakoyambela sango oyo ya Nzambe, sango kitoko oyo esungaka biso, oyo elakisa biso nzela ya kotambola. Na nkombo na Yesu nde elonga, makombo na Yesu lobiko. Tika makila na ezinga biso lelo, lobi mpe libela na libela. Amen. Bandeko ya bolingo na ye, topartage na psaume 24. Ezwaki nga na kati na motema na bito topartage na bandeko na nga mpo toyeba monene na Nzambe, mpo toyeba ke Yawe azali mokonzi ya lokumu. Donc epai na ye eloko moko ekoki torater eza te. Toyeba Nzambe, eloko nyonso toza yango na mokili oyo ezali Nzambe. Yango wana toyoka na psaume elobi na nini, tokoka kolimbola yango elongo na ngai mpe na bino, bana na Nzambe oyo tokoyoka liloba oyo. Psaume 24 elobi na biso boye, nzembo ya David. Akomaka ba psaume oyo na ntina mpo biso bana na Nzambe tokoka kolanda yango mpo totambola na nzela elongobani. Na 1 balobi na biso mokili mobimba ezali ya Yawe na biloko nyonso oyo eza na kati na yango. Mokili mobimba ezali ya Yawe na bato nyonso oyo bafandi na kati na yango. Bandeko na ngai, tozwa nano 1. Balobi mokili mobimba eya te ke ndambo Po lelo oyo tokoma komona ke ekoma ya biso, tobosana ke mokili oyo eza ya Nzambe. Nzambe mutu alingaka mwana abotama. Nzambe mutu alingaka okokisa ba mbula oyo okomi nango lelo. Nzambe mutu alingaka lelo olamuki obimi okeyi. Nzambe mutu asalaka nyonso. Po nzoko Nzambe alingi na ye te ekosalama na yango te. Okolala pe na tongo okolamuka te. Mais soki Nzambe alingi ekosalama. Po mokili oyo ezali ya ye. Balobi biloko bato babi bato nyonso oyo bavandi na kati na yango, biso banso tovandi na kati na yango, toza ya Nzambe. Totika kokabwanaka oyo boye na boye, oyo kingandi boye. Non, babi biso nyonso toza ya Nzambe, ekolo nyonso eza ya Nzambe. Nde bato baza na kati bayeba kolanda Nzambe. Totika biloko tozali kosala. Tozomona neti mokili ekomi ya biso. Ozobosana ke lobi ozalaki bebe. Lelo okomi mama mobimba, okomi papa mobimba, okomi osala makambo lokola ke obimaki no ndenge wana ndenge wana kala te ezalaka te. Totanga susu na de elobi na biso nini? Ye moto atia yango na likolo ya ba mayi, apika yango na kati ya ba mbonge. Donc mokili oyo tozalaka oyo eh, na se eza mayi na mayi. Nzambe akabolaki, abimisi yango likolo ya mayi, abimisi mabele likolo ya mayi, yango biso tovandaka lelo oyo. Yango omoni ba kote mosusu soki mayi etomboki edindi. Mpo na nini ba crea ba mayi bango moko? Eza ba mayi oyo Nzambe asala te. Awa na poto omona ba omona mpenza rivière mais ba crea yango yango moko bango moko basali. Yebisa nga lobi na lobi soki ba mbonge oyo ezinga biso etomboki ekosala nini? Ekobebisa. Ozomona? Mpo balobi bie apika yango na kati ya bambonge, na kati ya bambonge nde, nde e, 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 mokili epikama. Yango omoni soki mbonge eye, mwaye osenga yango pardon ezalaka te, mwaye okima mbonge ezalaka te, mbonge ekozwa yo. Eza biloko oyo Nzambe asala ye moko. Soki tokei na 3, nani akoki komata na ngomba esika Yawe afandaka? Yoka motuma, motuna ndenge wana. Nani akoki kotelema na ndako na ye ya bosantu? Po biso tozo komimona tokoka te, hein? Tozo komimona tokoka, tobosani na biso Nzambe. Po nini? Po oza na ndako, oza na mituka, oza na bilamba ya ba griffe, oza na biloko nyonso kolinga, mbongo ezali, nyonso koluka eza nango, ozobosana ke Nzambe nde mutu apesi yo yango na tina. Luka oyeba nde tina nini oyo Nzambe apesaki yo bomengo wana. Toluka toyeba. Batuni question, nani akoki komata na ngomba esika Yawe afandaka? Po totyaka kaka lolendo na se ya mabele, tomata na likolo, tokende, toke epai Nzambe, tokeluka esika ye avandaka, tomona mpenza ke te Nkolo avandaka awa na adresse boye. Ah, wana tobeti maboko, tolobi ya solo, toza bamikolo mokili. Me moto ayebi epai Nzambe avandaka aza te. Nzambe aza partout, amonaka nyonso. Nani akoki komata bato? Nani akoki komata na likolo? Telema tout droit, bana sikoyo na mati na kei po omona mpenza ke ya solo oza mobali to mwasi elombe. Bandeko na ngai, tososola malamu. Nani akoki kotelema na ndako na ye ya bosantu, esika Nzambe azalaka? Nani akei telemaka kuna? Tobondelaka kaka mawa na ye ekitela biso, mawa na ye ekitela bongo biso. Mokolo nini tokomata kuna mpo tomona ke tokokani? Ndenge tokoma omona lelo, olati, obimi, otondisi lolendo, ozomona ata moninga no motu pamba, ozokoka kotala ata moninga na yo te. Ozomona ndoki, ngai nde naza boye, nabotamaki kaka na age oyo, nakosuka mpe kaka na age oyo. Oke te te, obotamaki bebe, okoli mama, lobi kuna koko, lobi kuna okei, me ozoyeba yango te okende wapi na motema mabe oyo toza nango, na makambo mabe oyo toza nango, oyo tolingi kobanga Nzambe te. Tozomona Nzambe camarade na biso, alors Nzambe aza camarade na biso te, fo totosa ye na nyonso, mpo babi mokili mobimba, babi ndambo ya mokili te, me mokili mobimba eza ya Nzambe. Aleluya. 4 balobi na biso, bobele moto oyo aza na motema pembe mpe asalaka masumu te, atangaka nkombo ya Nzambe na makambo ya mabe te mpe akataka seleka ya lokuta te. Yoki yango? Na 4 balobi, bobele moto oyo aza na motema pembe mpe asalaka masumu te, atangaka nkombo ya Nzambe na makambo ya mabe te mpe akataka seleka na lokuta te. Mpo lelo osali mabe, ofingi, oyibi, okosi, me Nzambe mpenza eza ngai te, ozowangana na yo. Donc Nzambe akoma camarade na biso. Ozowangana, me oyebi kosali mabe. Ozo jure mpe te ngai mpenza te, eloko wana ngai te, me oyebi yango eza yo. Surtout na ba couple. Mobali akosala buzoba, akoya, akoba mwasi lokuta. Mwasi pe lelo koma akesala buzoba, o lokuta, mais ayebi ke azokosa. E tango ozokosa wana, ozokosa ndenge moto aza liboso no. Bongo Nzambe oyo alalaka te, oyo mokili mobimba eza ya ye. Yango omoni ba pasi ezolanda biso pamba pamba. Toza kobondela, toza tokozwa eyano te. Lokuta eleki biso. Lokuta, bandeko, totanga Psaume 24. Totanga Psaume 24. Masumu eza ya Nzambe te. Masumu okomona Nzambe te. Masumu ememaka toujours na liwa. Totika kokata seleka ya lokuta. Na 5 balobi na biso, ye azwaka mapamboli ya ya Yawe mobikisi na ye, apesaka ye bolamu. Nani wana azwaka mapamboli ya Yawe? Oyo asalaka makambo wana te tokoki kotanga lokuta, atangaka nkombo ya Nzambe na makambo mabe te, asalaka masumu te, ye wana nde akozwa mapamboli ya Nzambe oyo aza mobikisi na biso. Ye nde apesaka biso bolamu. Bolamu ewutaka na mabe te, bolamu ewutaka toujours na bolamu. Bolamu efutaka. Tomoni mpe bato ebele toyoka masolo, bolamu ezofuta. Me mabe, sala no mabe, sala no mabe lelo na bato, miyebaka lobi na lobi okofuta yango. Na 6 balobi, wana ezali ndenge ya bato oyo balukaka Yawe, ba oyo bako bakotaka epai ya Nzambe ya Israele. Ba oyo bakokota, ba oyo bako bakotaka, bakotaka epai ya Nzambe ya Israël. Po lelo tokotaka te, ba mosusu bazokota po akota. Est-ce que ozokende epai ya Nzambe ya Israël? Bato ya lolenge wana nde bakomona bolamu na Nzambe. Kotisa motu na ndenge ya solo, kotisa makolo na ndenge ya solo. Likolo moko libanda, likolo moko na kati te. Landa liloba ya Nzambe ndenge ekomameli, yango nde lobiko na biso. Seti balobi, Bino minoko ya ndako ya Yawe, bofungwama, bino minoko ya ndako ya seko, bokoma minene. Tofongwama minoko, toteya liloba na Nzambe. Minoko ya, ya ndako ya Nzambe. Tolobi toza bana na Nzambe. Tolobi toza bana na Nzambe. Fongola monoko, tofongwama ntango yango ebelemi, topanza sango ya Nzambe. Minoko ekoma minene, ekosala eloko te. Mpo na koteya, nazalaki quelque part, namoni mama aza kutu mokolo na nga koleka na ba leaflet azokabola. Natali mama na bio Nzambe, moto soki akomona mama ya bia akomi mobange, yango wana azobanga liwa, akomi kosalela Nzambe. Oke, eza bongo te. Nzambe asalaka na ntango na ye. Tokotangaka yango un jour. Kokola eza likabo oyo Nzambe apesaka moto. Soki boyebi te. Nayokaka mawa mingi nde bandeko mosusu basekaka ah, mokolo wana, mama mokolo, mama mokolo. Mais yo ozalaka bebe te. Okomi na age, yo mpe ozolanda kaka nzela wana. Na mokili eza tour à tour. Tozongaka nsima te, me tokendeke liboso. Totika mabe, totanga Psaume 24. Nani yango na 8 balobi nani yango mokonzi ya lokumu? Nani yango mokonzi ya lokumu? Ezali Yawe, elombe ya nguya. Yawe elombe ya bitumba. Ye nde elombe ya, ya nguya, ye nde elombe ya bitumba. Ata bitumba yango eza ndenge nini, Yawe soki akoti yango, c'est fini. Me lelo tozobunda bitumba tozolonga te. Mpo na nini? Mpo toza na makambo ya mabe oyo towuti kotanga kuna. Na 4 totangi yango. Lokuta yo, kotanga kombo ya Nzambe pamba pamba yo. Sikoyo yebisa nga, Nzambe akota bitumba na yo ndenge nini? Tala, bazongeli yango so mpo boyeba bino. Donc biso tondima Nzambe, bino minoko ya ndako ya Yawe bofungwama. Bino minoko ya ndako ya seko bokoma monene. Nazongeli 9. Bino minoko ya ndako ya Yawe. Biso minoko ya ndako ya Nzambe tolobaka toza bana na Nzambe. Bino minoko ya ndako ya seko. Po soki ondimeli Nzambe ondimeli ye mpo na libela. Mpo na seko ya teke lelo jaune lobi kuna okomi vert lobi kuna okomi rouge. Donc moyen te. Donc eza pasi eza pasi eza pasi eza pasi tobanga nzambe tofungwama tokoma minoko minene ya kopanza sango na nzambe tondima nzambe mpo na libela mpo na mokolo wana tomona monene na ye tokoma minene tokoma ebele tosangana nde namonaka bamosusu na groupe na france okomona ba pasteur nalingi kotanga nkombo na bango te me natalaka bango na nzela azo koteya atie micro na ye atie bafle abandi koteya sango malamu en plein air ayokaka soni te mpo ayebi ke nzambe bayokaka ye soni te me biso tokoka kosala yango te malamu tokende bafete malamu tokende baanniversaire ti mokolo na lelo tozo comprendre te ke tokomi na ntango ya koluka nzambe tokomi na ntango ya koluka monene na nzambe nakomi na ntango ya koluka monene na nzambe vraiment me tozoyoka te tozokontinue kaka na mabe tozokontinue tozokanisa nayebi te eloko nini nakokoloba susu tokokanisa vraiment eza mawa mpe mpasi na bandeko na ngai batuni biso na 10 Balobi na nef na sukisaki nanu te. Bokoma, bokoma monene pamba te mokonzi ya lokumu alingi kokota. Mokonzi ya lokumu alingi kokota. Mokonzi ya lokumu alingi kokota. Babi mokonzi alingi kokota. Molingi azali mokonzi alingi kokota. Alingi akota wapi bandeko na ngai? Tokotisa Nzambe na motema na biso. Tobosana nyonso Nzambe na, na lola. Tobosana nyonso mokonzi na bakonzi. Tobosana nyonso bandeko. Totika na biso distraction. Ntango esili kobelema bandeko na nga. Totanga Psaume 24. Nani yango mokonzi ya lokumu? Question encore. Ezali Yawe ya nguya nyonso. Bobele ye moto azali mokonzi ya lokumu. Bobele ye Nzambe, mosusu azali te. Bandeko na ngai, botika koluka lokumu ya lokuta. Loku, lokumu oyo tolukaka wana ya lokuta, bamona yo, bamona yo mpo oza na jipe, olati, osali boye, ovimbisi matama, ovimbisi, otomboli mapeka, ngai kaka, ngai kaka. Bandeko, totika mokonzi ya lokumu ezali nde Nzambe. Mpo Nzambe soki alobi lelo estop mpo na yo, estop. Moto akopekisa aza te. Nzambe soki alobi e lelo mpo na yo esili, esili. Ata oluki ndenge nini, ata osali ndenge nini, eloko te bandeko na ngai, eloko te. Totala liboso, totala nsima, pai owutaki, ozalaki mwana, bazali kolesa yo, nsima na yango obandi kolia yo moko, nsima na yango obandi komilukela, nsima na yango yo so obandi soki kolesa so bana. Donc ekendeke lolenge wana. Banda mokili ebanda, eloko moko echangea eza te. Eza ndenge Nzambe atrasa mokili na ye. Tozo ko vivre selon la Bible. Soki otangi Bible omona nde makambo nyonso eza na kati ya mokili ya Bible. Yango tozali ko vivre. Yango bandeko na nga botika biloko bozosala. Ezopesa mawa ti lelo ba feti, ti lelo nayebi te toleki na pasi ya monene eleki awa. Pasi ya monene to perdre mpe bato ebele. Hein? Mais tozo comprendre te mwa ntango moke mais eloko nini esalaka biso mpo topesa diable chance, chance mingi pardon topesa diable chance hein? Diable asala eloko te biloko eza ya Nzambe. Nzambe nde balobi na biso ye nde mokonzi ya lokumu, ye nde mokolo ya mokili oyo biloko nyonso bato nyonso baza na mokili oyo tofingaka yebaka ke toza bana na Nzambe, tozalaka tata kaka moko. Totika lolendo, eloko Nzambe alingi ayina lolendo. Tolingana, tosungana, tosalisana. Hein? Mokili eza ya Nzambe, ba, ba mama na ngai, ba papa na ngai. Vraiment. Tokosuka wapi? Tokosuka wapi? Soki tolingi koyoka te. Na pasi na mawa. Ozotala boye bi me mokili yango nayebi te. Nzambe anokisa mbula, ozalaki na besoin ya fete, okei so fete yango. Abeti ba mbula ya makasi mpenza ya, ya makasi neti na Afrique na biso kuna bakake neti na Europe ah, soki mbula uta ebeti makasi okobimela wapi? Oyo etondisaka babalabala, yebisa nga okende fete okende wapi? Okotikala na ndako ti mbula ekokauka, ti Nzambe akokata mbula wana. Fo oyebaka ye moto aza mokonzi ya mokili. Vraiment bandeko, tososola, tososola, tososola Nzambe na biso alingi biso mingi. Nzambe soki abika ya lelo, bandeko, bato bakokota bakozala na biso mibale kaka. Po tokomi mitema mabe na sa moi oyo, mitema mabe, kosala na mabe, koyinana, makambo mabe eleki mingi. Po tosali mokili ekomi ya biso, biso moko tosalaki na biso mokili na biso. Me lobi lobi, ntango okoma na pasi, mayele esuki yo. Okomi kaka Nzambe, Nzambe, Nzambe. Non, benga Satan, Satan yaka kosunga nga. Po biloko tosalela lelo, oyo tozomona ke tokomi danger, eza, eza ya Nzambe te. Nalobaka yango mingi, ba mama, toza kitoko makasi. Me tobibebisi biso moko. Na kotala ba mama na television, na mawa na pasi. Sikoyo soki Nzambe aye, tokende wapi? Ba pasteur baza koteyaka, ba prophète baza koteyaka, me tolingi koyoka te. Eza mawa, tokoteya yango na, na mbala nsima na mateya wana ekolanda. Totala nano elateli ya bamama, to changer. Pourquoi ba papa te? Ba papa mpe baza na elateli na bango, mais eza un peu propre ke ya biso bamama. Tolekisi, tokosalela yango émission mobimba. Malgré ezoleka nango, mais bato balingi koyoka yango te. Malamu ba critiquer, ba finga. Kasi bandeko na nga, eza erreur monene. Omoni Nzambe, Nzambe apesaka temps molayi. Nzambe apesaka temps molayi. Azotala yo, mokolo akobeta yo, ekomi pasi, ekomi trop tard. Ba mingi pe na tango bazolela Nzambe, baza na makasi moko kosala te. Makasi eza te, mais okozala toujours wana agenoué pona nini? Pona Nzambe asala. Nzambe asala. Mais tango Nzambe apesi yo nano kimia, olingi no kokipe te. Bandeko na ngai, ba boni boni baza na bopito, boni boni balali na ba sonde, boni boni bazokoka kutu kopema te, boni mpona nini baza komitelemisa na makasi te bakende, po biso tomonaki mokili yango eza ya biso. Tokomi kaka kobondela Nzambe, grâce ya Nzambe esala. C'est le moment bandeko na ngai, totika distraction, totanga Psaume 24, toluka kolo mokili, tata na biso avandi na nkembo, ye wana nde kolo Yesu Kristo oyo tobondelaka butu na moi, oyo napesaka lokumu. Oyo bana na nga bayembaka. Obongi na lokumu, ovandi na bisika bileki na kembo, Nkolo na bolingo nyonso, yo nde Nzambe na nguya. Oh, oyoki? Ye nde Nzambe ya nguya. Mokokisi na bilaka eza nde Nzambe, mosusu aza te. Towuti kotanga yango. Ye nde Nzambe ya lokumu ya nguya. Totika tobosana, toyokisa monguna soni. Ba mama, ba tata, napesi merci. Napesi merci na mwa ntango oyo topartage moke na Psaume 24. Yango ekotelaki nga, tomeka nanu ko partager na bandeko na ngai na oyo tozomona na oyo tozovivre. Tika Nzambe na biso ya lokumu apambola biso, makila na ye ezinga biso moko na moko bisika tozwami. Tika liloba oyo evanda na kati ya mitema, toyeba ke Nzambe ye nde mokolo ya mokili, Nzambe ye nde nyonso na biso tozali kosala na sa mokili eza na Nzambe. Toyeba kotia Nzambe na place na ye ya liboso. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.